Bote na bandi nyonso ya tokomi wapi eza oabino epenge Fofana nazala na esengo toujours ya okende Bandundu Équateur okende Goma nalobaki toujours avant na koma epenge Fofana esengeli bayebaka mpe esika na uti polio soki nakomi peut-être candidat député candidat gouverneur candidat président de la République bakotraite nga surtout na kikosene congolais de père et de mère. Oui, ko diriger dans ngoma bete, kozana na bolingo ya bato lingi ozwa fonction au diriger bango. Honorable Mbote, Mbote ndeko journaliste. Moyo. Oloyeko. Ololo demba, oloyeko. Ketchila kandika unya shumote ko dimi. Akokambita onyonso damenda présence ekelo sanku atwaka fonya kone wanga ayaka na oyaka kana usebandi ndukano Congo maintenant uzana sanku. En tout cas, on a les journalistes. Teko kawaye tondo kunya shumurusa. La shopo mana ayelo. Kamoka na teko la lumu. Eko lokechi kaunya shum. Teko kawaya le sakala su. Teko choto de owajangi. Kamwa toto teke tabaka loro. Teke taso. Omakasho choto yimalo lingala. Kambo eko langue nationale da ana linguche wele wata komendo la tetela wane wele asika lumumba me we kolo ngelo kina da voto ila ime ande ko balinga mi wana wabino honorable Francis Ilunga autrement appelé Bichole Luumba Nkol wana wabino Luumba Nkol mon ponami ya circonscription électorale ya Kol. Les meilleurs élus à Kol. Parmi 73 candidats, Tiaki Nakati ya circonscription à Kol, candidat ya Liboso, oya bimaki na bava mingi liste ya Liboso, oya lekaki ba liste nyonso, eza liste wa moponami, oyo Francis Ilunga, oyo balobaka kuna babengaka ye, ona alangao. C'est-à-dire mwana oyo balingi on a langao mwana balingi mingi na kati ya mabele ya Kol wana tozali kosala ba commentaire tenite ba image za komona ozomona même ba image ndenge ba ya makanga kwa au sentiment politicien tango komi photo mona bena na bato ba photo ki bazoya faire ozomona yango siro yango ozomona ngo devant caméra na yo ko mona ndenge ba image ndenge nini ba ya makata nyos naza kokoma eza komonisa ke non ba yo baponaki ngai bake ko bakisama ebele koleka nombre o baponaki c'est-à-dire nombre o baponaki à partir de saleli na ngai e komi siko ba komi ebele c'est-à-dire soki nazaki na 60 ero to komi na ba 85 90% oyo ndenge balingi nga na kati ya terre voilà nga message na ngai ya liboso naza kozongisela tata mokeli na lola pe mabele ya wikolo matondi maike ona souffle de vie oya pesi biso pona to mona lelo tokuta na yo pe na plateau na yo kaka na sango ndeko journaliste epengo Fofana tanyoso na yo kaka yo tanyoso na mona kayo na ba réseaux sociaux to komi wapi oyo ezali kokamba na mwana mboka Eliezer Etambwa tozali kozongisela matondi pona posala la biso chaîne oyo ezali kosala fierté ya mboka na biso fierté pe ya Sankuru parce que actualité nyonso ya Sankuru eza koleka merci mingi na initiateur bala moko nazali koleka lombango mingi kozongisela matondi na mokonzi ndeko na nini président bato nyonso merci nous appelons nazali kozongisela matondi pona ndenge nini tango azwi bokonzi alobaki esengeli mobekoli konzi na biso ezala nisika nango en tout cas kokuta na préambile na mobekoli konzi bazoloba likambo état de droit wana ya lobi état de droit oyo ekomama ne mobekoli konzi état de droit oyo père ya démocratie papa na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba héros national a telemelaki ote esengeli état de droit et ça la mosala na ba programme na yenyos azai ko prôner état de droit yango mokonzi ya mboka aye ko marteler
na kati na likambo état de droit esengeli esala mosala. Voilà, biso tozalaki invalidé d'une façon intentionnelle, d'une façon sentimentale na kati na assemblée na biso parce que mobeko na biso likonzi ezoloba soko ozali komi déplacé oyebisi bakonzi oyo azali bokonzi oyo azali kokamba assemblée te nde ekoki koentraîner na perte ya mandat. Alors mobeko na biso eza korelie biso ya règlement d'ordre intérieur oyo kaka elobi lisusu anva olungwa esengeli oyebisa soki ata na likambo songolo nyonso oza nango olingi kolungwa na kati ya santé na yo problème famille ya likambo osignale comme toza na régime ya information tozalaki na régime ya kaka bapesa oyo te nga nakomaki natiaki mokanda na nga ekendeki na assemblée bakisaki réception après baautorisaki nga nabima parce que la santé n'a pas de prix ndeko Fofana santé ezali na hôpital ya Malonge ezali hôpital ezali na kotia commentaire mingi te parce que c'est notre devoir ya biso kosala nyonso mpona makambo sankuru ekende liboso tokotanga te na bata 18 ans 20 ans parce que na ta wana biso toyaki nanu te eloko moko esalemaki te ero toza na temps présent oyo na monière toza kotelema esengeli tobandela quelque part baninga bazomona biso mabe nazomona ngai na kati ya bavisite na nga na mwa ndambo nazali kozwa nazotonga bureau ya administratif oyo ezali na bâtiment administratif oyo ezali na 10 bureau na kati oyo eza devoir na yo te na bolingo tozosala na salle de réunion mais kotala kino na mboka na ngai toza na bureau administratif te na secteur ya batetela lweli la fallu faire quelque chose kobanda quelque part parce que tozeleli comme sankuru oyebi ke na état na temps nyonso euti koleka ezalaka makelele soki omi concentré ka na makelele wana okoya kobima 0%, okoya kobima 100 eloko moko osali na base tomonaka ndenge ndeko Eliezer asalaka eza bolingo no mpona kobongisa epa na bino eza bolingo c'est une question ya bolingo voilà ndenge nayaki asali bâtiment administratif oyo ozomona na okomona na lilingi na yo eza bâtiment oyo ekosala fierté okuta mpe mwa tribune nazokende na tribune d'honneur nazosala place ya bamanifestation okuta naza place wana sina moseki projet ya 3 centres de santé oyo ezokende kotungamaka okomona okuta mwa ba petit marché oyo nazokende kosalaka question ya député provincial comme député provincial pas député parce que Nathalie non la lire voit les choses toza ko plaider mais bato ba mi concentrer kana ba futilité bato ba ninka ba règlement de compte non et c'est une token de kosalaka quelque chose okuta ipa na ngana libele wana na code moi ba lampadaire zo opela na butu boye zo opela quoi hein zo kende ko bunda kanda munda pona émergence ipa na biso yango envoie ya kokota na ba détail ebele nasukisa na message nazaki nango na mokonzi Nicole état de droit nde esali ki tozonga tozaki invalidé à partir ya biloko nyonso nazaki kotangela wana bamosusu bamoni ke non moto oyo ndenge makambo azokende kosalaka c'est-à-dire akoefface moto oyo akoefface biso na terrain nini c'est une question d'amour yo mpe sala toyeba moyen ya kodévelopper ekobongisa epa na biso mais ene wana na oyo ilunga nakendeki na autorisation nazalaki autorisé nasengaki bapesaki nga nakende mpona likambo ya santé parce que na vacances parlementaires ya mars oyo ezwaki suka nango na juin nazalaki 3 mois nyonso wana na fief na nga 3 mois nyonso na fief na nga na tourné plus de 3000 villages oyo na visité j'ai visité plus de 3000 villages okomona bilembo okomona télévision eza radio te papa bakosaka te ndenge otalaka bilembo amona mboki Eliezer nde mpe bakotalaka yo alors na visité ba village ebele na tamboli oyebi ke kole eza monene makasi kole eza monene eleki na meme na ba province mosusu na monene etala kaka kotambola wana nzoto ezalaki mpe sikoekwa nakomaki non nasengi non nasali mikolo ebele ere oyo nakoti na hôpital mpe na biso ya col batali non il faut urgence transfert batransfere nga kokendele boikoma na nga ere batransfere nga nakomi mpe nakomeli ensemble napesi bango
kasa oyo médecin le baki no billet de transfert okende noki pour na examen approprié. Maintenant comme akuna ba pesi autorisation na comme akuna par une grande surprise aux a invalidé. J'ai compris pourquoi. Invalidation on attend nini ndeko Fofana à la veille ya mokonzi mboka azali kuya sako parce que tozali na à la veille ngai yango ba invalidé wana nzoto ese comme moi malamu na lungwe le 28 décembre wana na kwei na oyo comme combattant d'élite naza combattant ya union sacrée oui okaba combattant ya union sacrée o baza ko sala plébiscité parce que pas nangai soko boyi fachi osala mokili na yo et pas na biso na kol moto nyonso mwana nyonso la kol okende kuteya eloko musote ezaka fachi beto okomona rompo yo na sala rompo na elungi ya mokonzi école mwana nyonso azoleka na kati ya territoire na chef ya territoire c'est-à-dire likambo yake osala publicité oyeba mokonzi école aza te rompo wana na elungi na ye nyonso zoleka moni fachi beto yo makambo nyonso wana nde ekotaki ende pa bandeko non esengeli ko faire partie car cela ne tient mokonzi mboka na ndenge ya historique état de droit ba juge batali ke batoyo baza ba innocent way c'est-à-dire to moni ke place où ezali goût politique basali atelo ko moko te bazongisi biso ndenge tozongi nde yango na lobi na zali ko zongisa mokonzi mboka matondi maike na instauration d'état de droit la justice élève une nation yango wana bakati likambo na bosomi na bosembo nyonso lelo tozongi na ba pouvoir toza réhabilité na ndenge baimboka batindaki biso yango toza ko féliciter pe ba juge pour une décision courageuse parce que wana arrêt wana ngana zo benga ngo eza arrêt pédagogique eza arrêt pédagogique eza arrêt ya ko apprendre l'institution parlementaire l'institution parlement ya république parce que c'est une jurisprudence c'est un arrêt de principe on va invalider député et c'est une ogete coup d'œil na arrêt pédagogique où esalemi pona on va aussi l'atteinte ya ko invalider député quoi. Voilà, merci wana boyoki honorable élu ya Kole attaque chrétien ozongi na mabele na yo bakoko pe bayambi yo olimbisi bato nyonso o découvrir que basalaki yo mabe ndeko nangai Fofana otuna kitoko nga nazali chrétien baptisé Bible ezako yebisa biso que pardon ezali bokasi ou ezali ko libérer c'est une puissance qui libère alors soko limbisi moninga te pas ko limbisa yo pété votre Bible lobi aimez-nous les uns les autres ngai nadage mosusu biblique balobi soko zo sale la moto azali ko sale la obolamu récompense nini okozwa c'est-à-dire baza ko obligé biso esengeli ko sale la bolamu na bato baza ko sale la biso mabe parce que nzambe ye moko nazongisaka ndafutaka moto na lifutu na ye ngai na limbisi na ngai bandeko nyonso même kokoma na ngai na salaki discours na ngai na radio locale na lobino c'était que une partie remise oyo esalemaki esalemi to perdre temps depuis oyo tozalaki eli depuis tozalaki na assemblée wana kana ba divergence comme biso tozali kotelemela développement kotelemela émergence bon baninga bato mosusu natangi kombo ya moto se songo ba mosusu balingi émergence te esengeli ba combattre esprit wana alors ngai comme moto oyo azali kolinga mboka o temboka na biso ezala na impa ndenge nini nakokosimbela moto kanda nga nazana moto nanga moto ata moko problème te tango na komi na yambani na ba député ba collègue député nyonso bato nyonso to yambani nous sommes en bon terme pe to sengi na bango to sengi na ba collègue to simba na main dans la main to lungola nanu ba sentiment to lungola nanu ba divergence na to mettre en de côté to simba na to tinda mboka na biso liboso voilà ngai nazana likambo na moto ata moko te biso tozali ko lite almoi moto ya kozala nga likambo moto tango azali kolinga te kotambola na vision ya président de la république te mais biso tozali ba combattant depuis belle direct no na ipsi o tozali na kati ya vision ya mokonzi ko
Alors yo soki ozali na vision na yete nga naza na vision ya mokonzi ekolo omoni déjà ke ekozala des lignes parallèles wana yo oke nzela na yo nga natikali na nzela na ngai ya kosoutenir sans faille président de la république kosoutenir ye sans faille ti na suka manda na nga tadi bato oyo oyokaka ke toza na bango problème ntango bato bazolinga kozala bajonker kozala badiribler kosala tantôt ke toza na union sacrée tantôt baza na union sacrée te wana nde moto na moto akofutama na oyo na ye. Merci. Membre de l'union sacrée. Koyokayo. Voilà, naza kosala politique il y a président de la république. Koyokayo. Union sacrée en lelo bato bakomi koyelela ngo Manik Sall baza moto ya union sacrée et penge ofana bi moto za moto ya union sacrée mona mboki Eliezer akolo ba pe na mokolo union sacrée. Mais moi je me rappelle ndeko Fofana yondo zana maloba tolinga kotuna bino mitu. oui ona bino ndebo pesa meli na lobi ngai yo ngai na yo tozalaki na epa vie kitenge Yesu te yango na zolo bato ya liboso ya koadere union sacrée ozotuna nga mituna te mokolo union sacrée aza nani pe élection ya lobby oyo esami na Sankuru oyo pe oparticiper ngai na kokosa te parce que image eza ya koya na yo na Sankuru ya koparticiper même ndenge président ya assemblée en lobby ke tozangi bino mikolo ebele ye mo akonfirme yango ezanga te deux questions mokolo union sacrée aza nani bozowela nini pe élection ya lobby eleki ndenge nini ndeko journaliste mutuna na yo ezali kitoko makasi tikile mpenza ta eza kitoko biso tozali union sacrée oyo toadhereki en âme et conscience ici nous devons nous parler sans ngotala penda caméra ndeko esengeli tolobana awa sans complaisance sans gars hein ngai nadereki na union sacrée parti politique na nga oyo esoteki république en Hawaï allié oyo eza dirigé pour ce moment et pas papa Rigo Mwambayi na Blaise Matuku wana autorité morale na président national ya EA to adereki naza combattant donc ne peut ko formaliser biso na bandeko mosusu ba député mosusu parce que bato ba aligné ba dereki parmi ba député tant national que provinciaux bato ba dereki bato a liboso ezaki biso na Sankuru ezabiso en fait tokepe to formaliser makambo na biso et pas les patriarches qui tenissent représentation avant même ko adhérer l'union sacrée bato babandi mukolo kaka élection ezalaki proclamé ya elonga ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président de la République ngana benga kaye dernier rempart hein benga kaye dernier rempart parce que après Dieu na lola ezaya alors ko bande élection il y a 2018 le 30 décembre 2018 mukolo tozali proclamer tongo nango ndenga naza ko soutenir pe na bandi ko soutenir pe na soutenek voilà tu es victime ti lelo tozali ti 2023 ti tozana yeti na ti pana sans faille toyepe oyokaki awake nazongisili mokonzi mboka matondi pona instauration ya état de droit ni tete instauration état de droit tona tozonga te na félicité qui ba juge parce que ba rendre un arrêt pédagogique un arrêt de principe oyo ba institution nyonso ya parlement et ko banda ko tirer leçon kuna comme jurisprudence yango moko naza ko féliciter pe présidium ya union sacrée o ba céder quitter na injustice balobaki non biso to combattre injustice oyo na mboka oyo wana nani président national et pas président national Christophe Mbos Kodja Mpwanga alobaki non biso toza ko combattre to lutter pour na injustice na mboka to lingite eloko basali na Sankuru wana ezalaka te parce que bato oyo bazana biloko na bango nyonso to moniango
bomonaki mpe réaction ya honorable président ya sénat ya chambre haute alobaki non na injustice présidium moyemba union sacrée basedeki te bandimaki likambo na biso te invalidation te balobaki non ce sont des supercheries po eza biloko mabe mpona élection te mpona justice ezali koloba esengeli kozala na katikati ntango bajugeki bapiese na makambo nyonso bamonaki ke tozalaki invalidé d'une façon intentionnelle d'une façon fautive justice yango ezosika élection lobi bazongisi bino kala nazokoma na yo tozokende bango alors mbela moko bomonaki VPM de l'intérieur asideki te alobaki ye étant juriste éminent juriste aza moto juriste azalaka na katikati aza mentor naza koboya te c'est notre mentor c'est notre leader yo koboya na sankuru abake VPM aza leader na yo te aza leader na biso nyonso te na sankuru parce que ozongi député na sankuru awa yo koboya ke aza leader na biso parce que ozongi il faut qu'on limaye à tout seigneur tout honneur akomaki mikanda à mettre et reprise yake non bo bloquer d'abord mbongo ya bato depuis septembre bazaki na vacances parlementaires mois ya septembre ekoki boboyi kofuta bango octobre nini bato bazana autorisation na bango konso boboyi kofuta bango novembre qu'est-ce qui ne va pas oyo tokoyi ko CCD te et tant qu'il y a une école moko ya démocratie oyo ezalaki dirigé par papa Étienne Tshisekedi wa Mulumba l'héros national le père de la démocratie VPM Aselo alobi non wana yimoko VPM Aselo Daniel Okito Akoy alobaki non l'injustice voilà lelo biso tango pe toye tozongi tozoza kozongi c'est la VPM matondi mingi na ba union so ba accompagner ki biso toza ko bossa na telero viva honorable Franck Kinyongo tozongi c'est les matondi et ba union so ba accompagner ki biso to bossanité honorable Jean-Charles Lokoto na ba député nyos o ceux qui n'ont pas cité awo et quoi ko zala cité ba mususu ko cité ba mususu ayo ba moto to alinga po kakali ba union so ba accompagner ki biso de loin ou de près to bossanité to komi wa pe je na biso to za ko zo ki sala bino merci pona ko veiller na likambo na biso pe lelo to zongi na ba dossier ya élection na yes ko na dossier élection tango biso to komi d'abord à la veille campagne mon côté to participer na kati to komaki déjà campagne ici c'est le calendrier électoral to komi jeudi élection et vendredi to komi jeudi erni 14h to zaki na na kokoma na biso étant ba combattant à l'union sacrée to lobi to za ko respecter autorité de référence autorité de référence na biso présidium mon abiso à union sacrée balobi nini qui on a donné mandat asa na preuve nanga soko lingi porte sebino bolinga ka chimona miso voter au kangi photo boy système que non nga na voter ki forme ko yande na voter ki te okuta awa ezana moi vidéo awa yango humela ki makasi ko humela to kasa le stratégie sengeli bato bamona ke oui na voter ki na respecter ki manisa ke moyo to chaki ka les 7 députés a humela ki lokola ya zate zoka zo filmer na écran na respecter ki consigne na respecter ki élection na respecter parti na respecter union sacrée de la nation honorable soko ko komona ko brandir nango Madie Manix akotia ngo na machine bozomona bato na niveau ya province bato baye ko laxa politique na niveau ya solo député a voté akangi photo pe a filmer pour montrer que ezana bato basa politique na ndenge ya bosolo Président bateau bazana politique et bazana vocation. Vous avez la vérité, c'est pas dit que la province c'est moi qui béba, bateau tout ba béba non. Pour apprendre comment vous la politique dans le solo. Merci. Télévision et radio te disait Manix à Osaka dans autres na Molimute. Honorable Tokei. OK. Yangonde na ngai komoni sa pona. Félicitations. Et sengeli to za na ba preuve, c'est pour montrer que biso to respect. Au nom ya union sacrée. Na kombo ya union sacrée, to voter na kombo ya union sacrée. Yango oyo comme beauté ya démocratie, dictature ya démocratie za la majorité.
wana eza dictature ya démocratie. Alors parce que eza makambo tosi tolobaki yango tosalaki alerte même devant présidium moto yebisaki bango tozokende awa union sacrée biso tozokende tozovote mais union sacrée ya koéchouer bana liboso carte oyo eza union sacrée na Sankuru biso toyebi yango comme ba politique comme ba parlementaire toyebi ke carte eza kobeta makuna bango tu baza bato union sacrée eza kobeta makuna na salle wana bozaki ba député nyonso ka bato union alors Constantine Niosali alors yo wana koyi kobanda parce que élection na kokende ko juger moto te on vote que ote pona nini on vote non eza conscience ngana poni na voter mais les majorité mi décider oyo abimi toza ko souhaiter bonne chance to combattre te to mettre bateau sur les routes to ko lobake non to ko accompagner ye pour émergence tozo linga komona na émergence ngai lunga oui pour na développement non pour na blocage car blocage ezali quand émergence ezali ilunga état combattant akoloba non quand émergence ezali soki émergence ezali développement ezali toko accompagner vision ya émergence toko accompagner mais rekoya vision ya blocage ya kaka maloba non toza ko souhaiter félicitations na oya leki c'est ça l'exercice de la démocratie. La démocratie et la dictature aussi, la démocratie. Yango na ko féliciter candidat gouverneur Norbert Yamba lobby a ko féliciter nouveau gouverneur de Sankuru. Même na voté qui était mais le moment que majorité il est ici tout ça pour accompagner tout ça na yé mais on a moi dire quand même honorable attaquer leader d'opinion donc soutenir pour l'émergence ya oyo mais de même que bato ba monique biso to tikala constant na kati oyo makambo to lobaki devant présidium parce que même na mikolo to kendeki sur les programmes d'appropriation de développement de 145 territoires. Tous à qui récit, tout le pesa qui carte nyos, tout pesa qui carte nyos robi, n'engage tous aucun début. Bah monsieur soit bazo qui sabino union sacrée, baza union sacrée à Kinshasa, mais na Sankuru baza union sacrée té. N'engage tous aucun début. Et vous allez makas pona candidat ya union sacrée à lik. Pona toyebi ba hypocrite baza belé. Et là on a bien bimi prophète. Merci, félicitations à Gilles Lodi, mon grand frère honorable Désir Alobaki, la télévision Alobi, il y a battu ça la politique qui était à Zamba la liboso pour ça la politique, à Santache, tout ça pour souhaiter ma félicitation. Papa Norbert Yamba a PC bénédiction. Tout ça pour souhaiter fructueux mandat pour accompagner parce que il n'a rien d'amboui. Bino biso wana toponi pour bimisi majorité poni ye abimi gouverneur no bilobi que comme majorité wan et bana biso ko combattre pour na bloquer les sous Sankuru on dit non nous devons se souder les coudes nous devons travailler pour le bien-être de la population sankuroise on dit non on n'a pas intérêt mesquin on dit non to ko misko na suka mata que leader mtangaza na kwena na lingi olo bana kole o bazosela kaka yolo bana bango po bayoka bandima kenga obimi bamoni na tokoni wapi naza kokende molai mingi parce que naza mwana kole botami na kole bakoko na bakokoko na ngai kole bakoko na ngai kole omonaka pere na komaka na banza te ki na kole ezali na leader d'opinion mosusu oya komaka na kole basi na bolingana koma kuna pona ndima oyo bayambaka na ndima na plateau te funa oya bako oyo bayambaka kozala ata na moitié na boyambi bana kole bayambaka azate ngana oyebi balobaka yango mokonzi ekolo alobaki esengeli renouvellement de la classe politique oyo eza système masika kwa ya population na baimboka balobi ko voter na vidéo renouvellement de la classe politique no monaka bana colère na komaka moto moko akoyebisa ok basi bayamba na kole même na moitié ndenge bayambaka azate na limité parce que ça il a commis la caméra na ngane na komona 73 candidats na bima moto aliboso mwana bute ya liboso na collègue ya mona mboka eza mwana bute ya député mieux ya CG Kaboyate mwana bute ya kole ilunga Francis
nde nabima kuna voilà lakopa shimela na mbanja joyi jone lemi wana ngo ya kanyu opo na miwanyu inasone nyanto maka ja to tepela oyo na mbanja lemi tepela ka jambanja ocho la ni mbile winache lolo kene bani mi aka député boante parce que à l'école oyo wa wolo wanangala kaola nkol laso pumbaka mboyimi ala nkol mboyimi a député idi apalende continue la oyo wandi wa wolo konjambikani kini asambila ka wina che ocho mbili nya ya ki wina che la lelu one ngo loomba nkole kiaso aka ngo wana so wana kopa ola nkola aka ngo wana wa kopa o uke aka njambikanyo ambonyuka njambikanyo ambutokimania tambukala ko tayeta yuna anango ya che winoso tambochika la echo enchi manda watachuchankome to kutani to nangolemu to tomimbanja kiaso la ntondo kana wonto wena obeke ne kana ngami kombanja bag ngena le kene kana ngami parce que we know so projet kiami kia ndila to ya la kol kaya ya kadimal parce que la ya kila oui we na tia oui la cour constitutionnelle njosa wa avocat njosa tout c'était des dépenses mais njambikani wa mboko pala mboka projet ya ndila to ya yo continue mais li me polo we knows ola ngwa ka ngonto kila ya yone ontona tachi ya kangone isoko kotona ngone toto mimbanja la nton ngolonyo la so mbanja nyose winambo mbanja nyose neko honorable Francis la l'école Lusaka la nyuka Lusaka uke anango ya bamiche banebele lampu banebele la kishasa banebele lambanja kiaso kyankole ko la nyuka Lusaka tokotane manda watachuchanko melu to shime la population na to longo sole mbanja joy we joy to longo sole mbanja voilà des comités la rangeso che wangila la dibele akole kotu oso na miwanyu ambukuma ikwa lusambo akabote wakanyotone ndambomu akina mbitakone ndeka ulala ane nya ukocha luhita la samalo kodimone lambuka ula ka tende wanga omungala pita shamalo koshoko ambeta udi ekambi wazangu tamba adimani shobulo utula dui kene kalomba so to kimania ngelo yasu dikamole kombe yone wakandosha mais hawolo shaka onazan on ne combat pas l'Israël c'est un peuple mis en part Ilunga c'est un peuple mis en part il ne faut pas continuer la mele nini keneka kalongo sola zabilemi kata ako chama awe ndo shami kambo wa to kosha le kola unya shungu. La Bible dit vos ennemis viendront dans un même chemin unya ukalo la lomboke sameli la so to ndane dunia lolonia to kimani dunia lono la shotoma ngeluka suchato endo awi wata masala ko we kota pecheli kamule kota sala wi wa mena le kombika yema vudu le kota ake ya lo yema yako ya mishao ni mate hale di mami ko we ko egoiste we ko na ngandeka wami kwa ta yando sha osala wela wa ko lange de plus que moi osala enda concurrence ko di mena di mina kota sale ndani ma ko toma ko pousser na wela osala ko ngelo pama ko di mina kota sale ko we hasali ko we ko la mpaka dando shami we nyone we ala ngelo nyo sen nyenda ato anone awola ngelo ka sopam kome wambe ekeka lo wa regime wele ha nini ngelo wako kechwa atondo wambe ekeka mijase paka wa pronostic paka mijase la nini sankuru ataka wala kapaka loko nous s'il s'agit de mourir on doit mourir pour l'émergence de notre province. S'il s'agit de mourir, là il faut donner, dikamule kote ketengelo rangelo pamacho atunu. Otoche, là mayo ya la barrière donne, da hangelo choatodo, waye wemena lota dingwai. En tout cas, voilà le message que je voulais lancer ce soir. Nous sakale panwa utuila che. Anango ya chela bonyo abishaka pe Lusaka. Limila la l'école Lusambo, la longosoma. La congé parlementaire, l'Oshikamalanu Gondo Isa to check. Comme d'habitude, l'Oshikamalanu Lego.
polo wina o dipo kape session ka septembre pour le minjala lusambo mais mbala kene comme état ya kila oyi na mbona nga yema ya absence uke mbala kene na le kola nduleng oboyi ko su biso nyonso kole mobili ana nkole che lo kongo wa président Kiambanji palo tonjo ko dimbale ko la savola na iso che lo kongo wa président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo iso che pombaka soutenir yo ne VPM qui a ce qui est intérieur pombaka soutenir VPM qui a ce qui est extérieur pombaka soutenir wa ministre ya soutien pombaka soutenir VPM de l'intérieur parce que notre poste là c'est un poste que nous devons protéger jalousement pombaka cho che mongalo kongwana pombaka ona lo se kole che mongalo kongwana mo soutenir il a mandat Torio Cissé sans l'appui de la population sans votre accompagnement osaka iso che to yana lo Congo wa Kumi Kiambanji lo Congo wa gouvernement kiaso lo Congo wa gouvernement national lo Congo wa gouvernement Keneke Sankuru nous allons soutenir voilà. Merci honorable Francis. Je sais pas si vous êtes qui à l'aise. Très à l'aise na banza ke omoni makambo. Je crois que yomoko moni ango lobela ngo pe lobela ngo parce que ba makambo malamu esengeli ko lobela kotiela ngo to fololo eza na bomoyi oya kotia fololo kaka mokolo na kotanela tia fololo eza na bomoyi. Merci Nyongilo Komba honorable parce que jeunesse l'avenir c'est nous il faut tous la préparer na batu abo.